Welcome to Lingala Institute, Lesson 27. Lesson 27 is about the verb to run. The verb to run in Lingala, present tense. Nakimi, okimi, akimi, tokimi, bokimi, bakimi. Usain Bolt azana mbangu moko. Mo Farah azana mbangu moko. Nga Jonas Lusalusa nakimaka nanga me bango baza ba professionnel. Practice. Bango azana mbangu moko. Azana mbangu moko. Azana mbangu moko. The verb to run in Lingala, future tense. Nakokima, okokima, akokima, tokokima, bokokima, bakokima.